Combien d'années au Sali Pembine? La Sali 16 ans à quartier la terre. 16 ans. 16 ans. Ça c'est bien. Et quand je me souviens, il y a ma casse et ma bé aux gardés pour la quartier la terre. Avant de côté on a des thèmes à Ramsoussou. Bon. Souvenir à malamu bon mutuni 60 ans ma bête. Nzambe ndinga sala mutu na mokiri. Ozana maamno malamu, ozana maamno pe musu ya mabe. Donc nakolo baneti ndeni. Bulamu ya kofi bon. Bulamu nae ezakaka. Na pesi na mbote, na pesi na bonsoir prise. Pour na signe ya respect, na pesi na bonsoir prise na leki. Lila spazaki na simana nga ye pa lobi bonsoir prise to leki. Donc ba ope bazaki na simana to yebite so ba pesaki mbote ou ba pesaki te neti nga na on reconnaître que nga na pesaki na nga. Poza boss. Na minute nga na libanda na longwe quartier la te. Suis na Bouddha qui pose la férie, yo yebisanga suna kena okese na ozwanga. Te ezala clair. De sukozo kaniso kende pana. Parce que ezala ngo pe ndengo na papa na bino suko bundaka na papa wana bayoka na kati. Siko yo mwana okeno pesa papa na mbote na sasi nini. Ezala na mwana muntu tenga na za mongamba, ngale na labona na mwana musala. Dona za ni muta bureau, ni mutu moko boye di na tambola ka pe kutu na président la ngati. Depuis plus de 4 ans, Maxi Bien-être a non seulement apporté l'harmonie du corps, mais aussi des couples. Avec Maxi Bien-être, dites au revoir aux maux de dos, aux problèmes d'hémorroïdes. Maxi Bien-être est une solution buvable, très facile et pratique à utiliser. Versez le contenu du sachet dans un verre d'eau tiède, mélangez avec une cuillère et c'est tout. Alors, qu'attendez-vous? Maxi Bien-être, l'harmonie du corps et des couples. Merci Nada Bena fier na Congo Promo. Et ça sito bena no number 1. Donc sito bena intellectuel. Boss Raf Ngindo en tout cas na passivement bambote. Raf Ngindo le présentateur la force créative Congo Promo. Congo ça la force militaire na Congo Promo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo tv5.com. Donc au nom de Jésus-Christ nous bénissons le Congo Promo. Avec Raf Ngindo, Congo Promo ne tombera jamais. Bigolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raf Ngindo. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo qui torcos net na film. Congo Promo babundana nango. Raf Ngindo. Congo Promo. What a plus, what a boss là. Bonjour très chers amis internautes, bienvenue à votre grande émission qui vous aime beaucoup, Babango avec Yves Ipan, tous directeur des infos. La fin de la série continue toujours dans votre site Congo Promo TV avec les boss américains Raf Ngindo. Merci à toi, Raïs Kang, le super pour cameraman de Vaillant RDC, ainsi que notre cordon qui est le cordon qui est assis. Là, je vois aussi notre DT Christian Bouyi et Nabo Sagnoté, le président Claude Ndombas, le Gars Nord, moi, Londres solo. Namouni Wana, le président Mabis Kiako, Kaba Kaba, Mouchoukou, le champion de Genève. Merci aussi à toi. Jean Moulumba, unité centrale de Bruxelles, Namoni Ndekonanga Kati, John Lubila, Exebele, Pangi de moi, Harmonica à Cancel, Suède, Papa Famo Tema, Yoyebi Pangi de moi, et merci aussi na Venanga Kati, Kaba Kaba, Chikuna, merci na Bossagnote, Papa na Badley Diomi, mon vieux. Costa de mes couleurs, la papa na Badley Diomi, Namouni le Tim Skabengel, le assez célèbre, et sans oublier Chris était Molefiti, c'est dit qu'un temps Roda, Bimine français de France, ainsi que notre maman, quoi, Jenny, à total abisso. En tout cas, plaisir à trop. Et n'a pas si moté la bande de tout au bout de émission noté avec Yves Ban. Là, je t'aime sur nous sommes déjà avec Pamela Bengongo. Ex-danseuse, il y a Kofelomide et par rapport à l'information de ma remettre de quoi qui te mettait au Lukaï tout sur la toile véritango et Zanini Kolonganae na quartier latin. Bonjour Pamela. Bonjour. Bonne santé. Santé dans le pépé par la grâce de Dieu donc nous sommes normaux. Voilà, tu qui baninga ba les gens ngola et ça le ndenge dans kolongwa kaka maman angolais. Eh ma bête. Ti nakenda trop. Kenda trop de paix pour na paix maintenant si on peut pas kender ça va bien. Voilà. Et ça c'est plutôt toujours maman ko idée par rapport à kolongwa dans le quartier latin au lelo batoyebi makambe belé pour na Pamela ba Kenya ba prison
oleka na ba télé na ba net osenga ba pardon pour makambo le tout ça d'abord version originale et pas na yomoko par rapport à kolongana na quartier latin ni ne celle que lelo Pamela Bengongo alongwa quartier latin. Bon, elo celle que ngala longwa quartier latin po bina na orchestre mutu seke bosola bien. So esengi ke bosola bien te senga yo longo tikeli entreprise na. Voilà quoi, on essaie de décider qui na longo na. Non, mais je rappelle ma raison, voilà, on a ma déçuté parce que l'extranga libum. On a ma déçuté, ça l'a estomac passé. On a ma déçuté pour n'attendre à remonter. Si quoi you l'homme pour nanini. Il faut le bapet, moi vérité, on essaie de bien te comprendre que non. Pamela l'homme pour na boui. Te ngapina na longwe na ngakaka na longwe. Omoni ba ma mususu to kolati. Okola tokoti quartier la tête trop bon moi na ex patron na ko filo midi azalo wa papa do azali ki lokola papa mais ce qui moi na koliti singa père moko afutila no chez aza pe na côté na ya ba non de visa mais ayaka ka kotala ba para donc na longwe na pour la monique et marché na ngana ezo marché vraiment ti vous comprenez. Au colloque que c'est ce qui ont au marché te singara yo de follow moti que l'orchestre na yo na combien d'années au sali pembine la sali 16 ans à quartier latin 16 ans ça c'est bien et quoi je me souvenir ni à ma cassette et à ma bé au garder pour la quartier latin avant de côté na détail ma mususu bon souvenir à malamu bon mutu ne 60 ans na mabite nzambe ndinga sala mutu na mokili ozana maamno malamu ozana maamno pe musu ya mabe donc na koloba neti ndeni bulamu ya kofi bon bulamu naye ezakaka ndinga asola na batu soko asola na yo asola no lokwa likambo wana ako réaliser yango na ebite sozo comprendre bulamu ne yango ala apomitaka batu azo promettre mais ako réaliser te ozo comprendre boko promettre pe eza trop dur na koloba neti nini omoni musala miziki biso neti biso pena to bina to banango to bo mwana etikala lowa mon métier evanda wezani ngazawana batu musu bayaka na ba orchestre wana bayaka na bango kwa mbuye baninga o basala musala ba ndenge nini peut-être niti ngana zabwe de travailler dans le quartier là par exemple na travailler dans le quartier là na ebi répertoire quartier là ata na sali un mois na zo répéter te mais ce qui pas toi benginga yaka concert na ebi kenzembo babina ngubo nzembo babina ngubo dona déjà na répertoire na mutu po mutu ayebi musala ifaza na répertoire ya iloko ya salaka bon mutu mususu yo neti par exemple au travail ka ou yaka no pe ba répétition au travail même mususu le musu ayaka ni pas président ayaka ni maro mususu pour tout le monde on a absolument ba fille belé ba yaka na ba mo fleury hein ayi na mo fleury ayi ni ma mususu mais on comprend ta comme danseuse oh ayi ne ko kwambuye liste entre tanga na yaka na répétaka ye musu ayi karaboy concert samedi bati abini pe na concert parce que yo muto yo yaka oyebi ba vandisi raison exacte osali mabe ote osali problème osali no eloko te oyaki no pe répétition ozoto sape ba norme musala mais sentiment na ye et préféré atana muto aye lelo ayebi na elote Tout n'a été déjà fait nos réseaux arani. Te aepsa biso lobi na okese na ye mutu akolakisa ndenge otambwisa yango aza te banda okese mutu atikala kolakisa ndenge otambwisa okese azalaka te donc ye moko ayebaka ndenge nini atambwisa okese na ye donc soki déjà mutu apesi bino réponse wana c'est que aza déjà clair
donc yango tozala na biso soko omoni obeti no kara soko sepeli sous atindeli oye soki po moni ke buzoba oseni vandi na olongwe na yo donc majorité ba danseuse mingi ya quartier latin balongwaka na mwa biloko wana yo yaka yo répétaka okuta yaka te okuta yebi te omona bo yo vandi wana toboyi te tolobi te ke batiaka ngai te mais faut koyeba ke oyo ayebi mosala mais oyo ayebi mosala te ayeli mpe mosala oyo te mais yo ndo tie kotia mpo eza eloko na yo donc oza no na do ya kotia motu ndenge olingi mina siko bino bokanisa bafille wana boconsidéra bango banani oyo bayaka wana oyo ozoloba ke bayaka batiaka bango kotia bayebi makambo bango te boconsidéra bango bakomi banani pane te bayakaka kwambuye wana eza mpena kwambuye mosala baninga eza vraiment kwambuye mosala baninga. Voilà, quoi embrouiller Moussa Baninga et mais pas là tout qui information moko il paraît que bozaki même avion Koffi Olomide yo nan de konabiso Sila et puis Ferrego là aussi dans une carte avion on a bande comme susu bokendaki même avion même voyage au bokendaki mais bino opesaki Ferrego là mbote o lelo na patron na bino na ex patron na bino ba solo la raté mais bino opesaki mbote na carte avion et sali mabe ba remarquer bino yango moni ke lelo marambo te boti na sima yango ba bengani bino mibale bino bozo ba ke bolongo te omoni boss Ferré à la patron ozo comprendre bitumba ya ba boss biso bangamba toko tango te ngana travailleur na mona mututi naza travailleur naza mwana mutu te mutabotanga azate mutabotanga mama nanga naza travailleur suna moni boss mususu eza pe to pesa ki mbote na avion te eza tomataki vol moko à partir Kinshasa na président Ferré na groupe na ye tomati vol moko ya vande na première classe tara boss avande na première classe biso randi ezalaka na Putu tokobi na aéroport à Kenya to voyage qui pena journaliste vient na papi mboma PM tokende pe na ipi mais ya zaiki na Ferré tant usko tokei tokobi na aéroport ya Kenya tokiti mais na ndinga respect pena tolongola nanu kikobina kini na ndinga pena ya respect ni tinga ni na zaboe na kota na concert na ya président Ferré te na mona ra président Ferré na TV do na kuta na na rare po place biso to salara yo mo yo yebika siko linga na moni na président na moni na président jeune na moni na ngai ngana pesi na mbote na pesi na bonsoir presse pour na signe respect na pesi na bonsoir presse na leki lila pas aki na simana ngai pa lobi bonsoir presse to leki donc ba ope ba aki na simana to ebite so ba pesa ki mbote ou ba pesa ki te neti ngana on reconnaître que ngana pesa ki na nga poza boss na minute ngana libanda na longwe quartier la te suis na budaki président Ferré yo yebisanga suna kena okese na ozwanga te ezala clair de sukozo kaniso kende pana parce que ezala ngo pe ndengo na papa na bino suko bundaka na papa wana bayoka na raté suko yo mwana okeno pesa papa na mbote na sens nini ezala na mwana mutu te ngana za mongamba ngale na labona na mwana musala dona za ni muta bureau ni mutu moko boye di na tambola pe kutu na président na ngati dona za mwana musala donc mwana musala ndenge tozalaka na tout comme poko longo koko manope mwana musala ba voisin mususu ezo dépendre nga koto moni ozala l'aise sikoyo nga moi na président no moi na président Ferré Jésus de nuances ya nga pese na ngambote n'esprit à bien puis na n'esprit ma bête et puis n'esprit à respect pour président Ferré pas la boss ezate ki na liyo kende kuna te tout compé suna moni président wera no pese mbote poza président woko mabe président nanga po nga na nde mama biso abotanga salanga te ke funa binanga no ke c'était asalanga ke abotanga me biso mo na mokili ebika nde to lukaka ka
tout comme na ko mais pas président Ferry, tout comme na ko mais pas président Wera, tout comme na ko mapé et pas na BCBG pas président JB Piana. Donc vous êtes bateau ya solo na bangote bateau ba problème ngana nga mungamba ya nazala nga mungamba simple soda likili voilà ngana nga likili mais la bête solution oyo me mangambo wa la ville ya Kinshasa bisotu et c'est pour mon pour na likambango histoire le kana Kenya puis vite Kinshasa et ça la kelilo ex patron yo na prison j'ai une histoire nous arana ndengeni parce que chaque joana et kita na ba fanatique ya quartier la temo bimba na banduku belé bité son histoire ngo Pamela Bengonga zala non ndingo bon quand na lobe na émission na mususu moni trop de Kenya pété mais na expliquer comme que pour ba to ba comprendre histoire à Kenya quand de bomonara bakangaka président Koffi Olomide pour na acte wana de binonyo soboyebi et ça là qui bakangaki président mais et bimara lokola anga mutu na porta na kindaka ko funda ye nzoka izana na ngonga te bakanga kai pona at nga kuna zaiki surprise na vandika bwinanda ku na monika ka babenga na téléphone o bakangi ex patron na ko Olomide nga na bi bakangi pena mama pena ay komi pena bwe kande zala rande pika bino bozai koyoka kande pende zala en tout cas vraiment na yoka vraiment ya koleka mais ex patron na Koffi Olomide na zwa temps ya ovanda na mwana mo fleri na zwa temps ya kozala na mwa bon ovanda non kulala na boss kulamuka na boss donc patron Koffi Olomide azala roi papa za kana erreur tina miso ya bato quel que soit problème moi ya ndenge nini mwana na miso abato pas papa il faut kaka ko bongisila ka papa na ezaki vendredi wana ka aza na prison ezaki c'était vendredi abenganga na téléphone ngam na bengaki ponga moyena keli kuna yo ebika ndezala na bengi ka ponga pina zo confirmation obenda ebisinga bite do naza pena na makala kwa naza pena place naza yo mutu kobimisanga pe yo mutu kotikanga place pena naza donc monde entier mokili mobimba baza na posa vraiment yo loba ti siko yo lobi te baza na besoin vraiment yo loba bayoka yo bamikondi baza na besoin yo loba bayoka yo navandi siko esenga bien te ti bwana mona ba image na lela do isalanga pena bien te ta rappeur magé yo yebi vendredi poeza yo tinda de batumo baye na car bazwinga nakenda parquet pendant 11 heures ti 0 heures donc nabima na parquet 0 heures pendant 11 heures ti 0 heures na lia te eloko te kuna mela mai te na lia te donc nazoe bate puis banda babotanga ba boso na vanda bo mikondi ba vandi ba otunanga makambo eza lo wana zo samba do eza déjà ko samba na banda kendaki ko samba na kende ko expliquer makambo ndenge lekanaki na expliquer bakonzi pe bayoki nga po bazaki na besoin bayokanga batuninga yo muto fundaki Koffi nga na obite nga na funzi ete o balobi yo nde babetaki o coup de pied wana ozo saigner babilo mo ya bonga na obite nazo saigner te naza pe maladie te naza nga normal banda to utaki Kenya na beli pete elo mo pe ekomelinga te asalaki acte wana oui abetaki nga mais ezwaki nga te donc na rolo balikambo pona sepelisa bato musu te mais en vérité eza bongo te nde na expliquaki bango batali ka ndenge ezalaka nde boyebi makambo nde ekendaka lelo basuka batuninga olingi tobimisa Koffi to totika ye na prison nga na obi te il faut bobimisa ye tala kaka biso toliaka wana tovivaka wana
soki akoti kuna donc nyonso ezalaka mobulu bapapa wana mpe bachef wana bamikondi wana batalika mwana na bango nalobi vérité bapesi nga bik na sini donc nakota parquet 11h na bima 0h nakotaki vendredi 11h na bimi 0h ntango na bimi kaka bima na bima parquet président Kofi Olomide abengi nga oh merci vraiment merci pena ndenge osambili nga nayoki pena ndenge olobi do bazaki bamikondi penda bazaki na posa bayoka yo merci pena merci eloko osali na otikala kobosana ngo te eloko aprometaka apesa yango mpe bamoko ayebisi nga lobi na kobima samedi na 15h nga kuti na kama abi wi bazalika na posa bayoka yo yo loba neti bayoki yo na kobima samedi na 15h natina ndenge pa bima na yo c'est tout abaka bosana yo te est ce que aprometaki eloko moko na osala elobi na opesa oboyi na osala boye mpona nalobi ka oyo ayebisa nga soki moto alobi ke oyo osaleli nga na obosana yango te selon yo ezani te yo moko oloba ti te soki moto alobi ke oyo osaleli nga na kotikala kobosana yango te na kozala reconnaissant siko selon neti ngai nayebi kaloba na nga bongo c'est tout tina ndenge pa bima tokontinue na biso mpe ka ndenge ezalaka bavoyage baconcert bon natina nde mpe na yo décide na longwe na nga c'est tout mais quelque part bato mosusu bamona Pamela c'est comme si ozali neno na besoin ya mbongo te bato mosusu bamona yo excusez-moi le terme bamona lokola fille moko nayebi te stupide tobengango ndenge wana na ndenge mpe na bandeko mosusu tu bao baza libanda mais pourquoi pas Pamela akoki kopense na eloko acte wana eselema ezalaki chance ya vie na ye akoki kosenga dédommagement apesa ye mbongo mota mosusu abe mwa $10,000 mpenga kozwa à travers acte wana esalema obima mpe mboka ozwa mbongo oyo yenga obongisa mpe vie na yo mais osala yango te oyo olela na batele bandeko mosusu basepela na acte wana te baoyo bazalaka contre ex-patron na yo te il faut basepela faut basepelaka bacomprendre kaka ke nga navanda na Mont Fleuri yango na bandeli lisusu navanda na Mont Fleuri nazwa temps ya ovanda na Mont Fleuri nazwa temps kofi mpe nakoloba neti abokolanga mwa ndambo mpo navanda na Mont Fleuri papa azalaka na erreur te na miso ya bato ese azo comprendre donc voilà quoi oyo eleka sikoyo eza nde ye moko nde fo ayeba mpo ngai nasala na nka devoir na ngai ya mwana pa papa mpo ngai na okotika papa na ngai na pasi te bato baseka ye te ata nga mpe na ngai nazala na ngai na esengo me enge esalanga ka pasi mpo esalaka pasi ata olobi te tomonaka esalaka pasi ocomprendre ozoregrete te na minute oyo ndenge olongwe lelo dédommagement orata ndenge babaki bareconnaître yo bareconnaître yo mpe te est ce que oregrete te te nazo regretter koregrete oyo zolingo loba na expliquer nga na koregrete par rapport ya dédommagement au bandeko banda loba osenga bapesa yo mbongo na ndenge baki na ko reconnaître yo kaka et si ndenge longwe ozwi yango te mais peut-être amso na ba jour ezoya a reconnaître yo kaka ozo regretter te na se wana makambo wana te wana nde sikoyo il faut retourner ye moko il faut retourner ye wana sikoyo eza problème na nga te eza ya ye nga nasala kaka volonté na nga moto atinda nga te nasala oyo nasantaka nasala tu vois nasala oyo moto alobaka na nga te sala boye po apesa boye te nasalaka yango na normal nataki papa nakotika papa na nga na place ya pasi te mpo bato mosusu basepela te c'est tout donc le reste wana ye nde moto oyeba soki mpo epa na nga asalelanga mabe to asalelanga bolamu mais ngai na se libéra pour y azala à l'aise pour nga pe nazala à l'aise pour ebandai kokende boye mais te nakotikeka place à pasi te à reconnaître onga na salela à reconnaître te ye na nzambe na ye c'est tout quand c'est fort bafuta Pamela mbongo na kati ya quartier latin et surtout tout le monde est en public
enveloppe pena likolo podium ba futa bino tatef bon basalaire ezalaka nango basalaire ezalaka nango so oza chance nao basalaire ezalaka nango so la chance de travailler et so oza na chance ben oui oh musique etundaka na chance ti musique ekendaka na chance musique ekendaka na chance musique ekendaka na étoile eza na biloko wana misato donc so oza na chance nao enveloppe ndi kozala nango ina ozwaki likolo ya podium wana ezalaki 4e tongi toyeba kaka 4e enveloppe mosusu likolo ya podium bolanda te mutu mosu akosamba mbala nini na bakwiti na ye azosambaka bino boozwaka baimage c'est pas bien te wana te wana mpe ntango kaka bomonaki le enveloppe te esenga nalobi ke okofa futaka te nalobi ke soki oza no la chance na yo ata na baokese mosusu mpe soki oza no la chance na yo lider opesa wando futa na yo eza soki nde likambo ya chance soki omitunda yo loko ozwaka te oza na malchance. C'est bien. Et mais après Maramboto les Kakiwana, est-ce que vous avez une bonne relation dans des connexions Cindy Leker, na maman na biso, na Coco na biso, na yemo ex-patron na yo, relation qui bien après sortir na prison? Oh, on est tous avec bien. Moninga grand soldat quartier latin, soldat mak moni na vanda, na soldat makasi mais na ninga bien. Pour moi, na tia zo défendre papa, c'est que ça moi malamu. Au papa au penada na vrai makanisi. Attendez penade ba para ba bota biso atana ba parler. Mono azara sage yende papa lingaka mono azara sage te a lobisaka papa to azara pe faux. Mais ngana azara na mona chance. Nazora moi temps ya osula pena patron. Tous à biso bien mais il m'aurait déjà ma belle écoute. Oui, koya et ya donc pour les cœurs au lobby. Ah bon, on a le bandé ni ngana yemba te, ngapela mamni na yebi on tout. Tokutana nga likola podium kande ya muna nga likola podium ngapela muna nga likola podium kande ya muna nga na aéroport ngapela muna nga na aéroport soki sali ke o clip ye pa e clip ngapela na e clip donc na ye mbaraté département na ye vraiment na ye bipenate pour ye pe département na biso aro kotate pour département na biso za biso direct na pato. Mais beaucoup ne pas wana bo beta ya moi ba beta rango to mona rango oh yupo bina ba den so biso to bina yupo bina ngo te se yo bina ngo te yupo bina ngo te ya e mara yes ko mamne to faut tout na bato ba e mara ba chanteur faut tout na ba makambo na voilà ça c'est bien et mais les absolu comme auto kaka vous allez toujours affermer balinga rati ba partager bino na bande comme susco bima libanda. Et ça les maraté pas na bino 16 ans yobeti na quartier latin vous avez toujours enfermé to banego bima po yo tali bandeko na yo tali ba master na pozongina te à l'époque les bando vendre la mouflerie anoko kapela biso ba jour au bima libanda soki pe yo moko kina te soki ba futi bino soki neti a futi bino les bando vendre kuna kala à l'époque soki ba futi bino si vous avez bien été bobima qui boke kota ba para akabolaka akaboli ba o ba bimi jour ba o ndambo ba bimi jour ndambo ba bimi jour ndambo ba bimi jour et ando kabolabo ba msomo na ba bimi mardi groupe msomo ne bimi mercredi groupe msomo ne bimi jeudi bimo ke yo moko to ba yo mo te bogeni la car do car wana ndezana e ba nomi mamutu maka ti place ovandaka do so ovandaka na masina kare kende na ba masa na kata car boketi masina okoti otali bapara ntango ozokoti otali bapara babengi moto boyaki na ye allo patron tokomi epa intel tomoni deja epa na bango sikoyo nde tozolongwa tozokende sikoyo epa intel ezala bo mais sikoyo ntango tobima moto na moto avandaka place azalaka
ekoma neti na minute oyo boye 2 mare aza so ozwi no testo so ozwi no testo oya na opi mais neti so ozwi par exemple ozwi testo na 11h ozala noka na balabala na mofle libanda na place ya vandaka siko libanda na balabala ozala wana neti banda 11h ti lobi na ntongo na kati ya mutuka oseka te makelele te dobovandaka na kati ya mutuka bongo ti lobi yeba sikoke na ye na testo na ye obina neti na obina na concert na ye mosusu 16h concert eza 23h navandi na kati ya kar makoloka ya boye ti 23h na ye siko kobina yo yebisanga obominga mutu na ye liyo mosala to bongisinga yo moko kapesanga no réponse voilà yo moko il faut pesa yo faut pesa pe réponse po oyebi kovanda ti oyebi siko so mutu avandi leza ça fatigue déjà sikoyo kovanda pe ya boye te me na kati ya kar sikoyo soko réclamera te bablo wana nyonso tu papa biso toya tokuta kuna ezelo oyo odéclaré ezalaka te yo ye na orchestre ekolo nango azotambusa ngo boye yo odéclaré ndeni so omoni ke olingi na yo te yo nde osani mais siko kovanda wana nde bovandaka na bapalin enfermé bomona yango bientôt ezalaka mabe par rapport ya badanseuse mosusu bomonaka libanda ezalaka bientôt mabe bon mpena ozala libre lobango mpena nakoloba ngo na tous les deux sens quelque part ezalaka mpe mabe te quelque part ezalaka non quelque part ezalaka mabe neti par exemple nde napesi yo idée nde napesi yo nini nde na expliqué oke ovandi banda 11h oke obeta concert 0h ovandi nano esika moko bagelu noka boye leo mosusu mpe ozwaki ntan ya olia te ozwi ntan ya obongama te yo yebi kaka nde mokili na biso ekoma mokure eza te oluka boye donc yo yebi kaka mpo na mosala il faut kende no na fin ok ovandi na obongo ti ok sous concert outi concert oye olali su na kati ya kaka kaka na condition wana ovandaki no na journée olali kaka bongo ti lobi na 10h 9h ndo ekokende ndako bon tosupportaki yango ntango tolingaki ke mosala ndenge olobi ke kozala fermé oui oza fermé mais ndeko na oyo oza na droit ya omona ye eza ndeko ya mobali ata na bavoyage nde tokendaka bongo oza na ndeko ya mobali aya na droit ya omona te oui visite oza na donc visite na yo mwasi akoya na ye visite wana esika boza yariva na mpe na bahotel mosusu eta mosusu ndeko na yo mais soki aza mwasi aomono mais soki aza mobali aomono te soki ndeko no alandi yo meme na concert bosola na ye te ezalaka nini wana sikoyo eza okeselanga te wana ifo tuna siko kola okese siko esalama bongo toyeba tokomprenaka na bamakambo ebele te temataka bomwana ntongo siko tovandi toyei kocomprendre toyei omonaki te tomona yango mpe na baokese mosusu moto sui ndeko na ye aza libre mais ntango olingi omata podium nde c'est normal il faut mata podium mais ntango oza libre oza na droit ya kosola na bato balandi yo na concert moto ayebi yo soko alobi apesa mbota amoni yo na concert bato basurveillera biso baolinga te opusana te surtout so aza ndeko ya mobali apusana te et lelo bato mpe bajija pamela na ndenge mabe ke pamela très impoli oza mwana moko tetitese ya kosakana te eza mpe pa na yo eza mpe parmi bapoint oyo esali te ke lelo départ esalema mpo babengana yo batya libanda nga babengani nga te nga veramba kobengana nga na quartier la tente jamais mais nga nde na longwi kobengana na kolongwa eza biloko mibale mpo motu mosu aza na babengana ye
balanceuse musomona ata boyambaka bango na baémission totalaka babengana ye me nga babengani nga te nga nde sikoyo nalongwe sikoyo par rapport à impolitesse na tétitesse ozalaka nango sikoyo oyebisanga ye bato baolanda bacomprendre makambo tu oyo nga na explike est ce que moto azalaka impoli akosamba mbo nga nalobi moto esaka bien te akokovanda na kati ya mikondi boye bazotune mpe makambo azorépondre mpe pas signé nandimi yango te ata bato baolanda ngai baocomprendre mpe te nakosala ne yango mpe te so aza mpe mwana moko bana mosusu mpe bazalaka mpe mwa aza ne impoli mais aire moko mpe azalama douce ayokaka ne mpe mwa bato surtout soki papa alobi surtout soki mama alobi te nga nazala nange impoli te moni na quartier la te nalongwaka navandaka me nalekaka te vite nabetaka moni na quartier la te nabetaka mpenda ba 2 ans nabetaka ba 3 ans libanda quartier la te navanda nanga sans caméra sans eloko navanda nanga soki mpe naobi nazonga mpe eyedepandeka nale mosu mpe nazwaka nanga bamessage nyonso na 3 ans wana me ngai nde navandi nanga wana siko ti navandaka bongo seke elakisaka ke navandi nanga kaka na siliki nazonga nanga quartier la te ese ozokomprendre mamu na oloba mais oyo eza ke nalongwe naleki tv seke nalongwe na ngai na oya esu te oyo nalobaka te nazongaka te bato bazalaka baomona otetamo bamolai bu bamoni ozongi bayebi kaka efi yango tokomomona ye nalobaka mpe te nalekaka mpe tv mpe te eloko te mais oyo sikoyo ndi nga moko esengai mpenza naleka naloba ye naza esu na quartier la te te mpo naa na carrière na ngai ya obina nakokende mpe na okese mosusu bokobina su naleki na tv nalobi teke na longo moni teke esala mabe moto mosusu mpe akozwa o te alobi yo danseuse mais ntango déjà na minute oyo déjà bato baotala baémission bato baocomprendre baomonaki te fille wana longwe na ye babengani nga te nga nde na longwe naza na posa mpe nabeta na baorkestre mosusu na longwe na nga voilà et esalaka bino na ndenge nini oza mwasi amo mpo ozala na désir ozalaka mpe na mwa makambo moko yo oyebi toza bamikolo bamajere nde bazocomprendre makambo ndenge aloba soki oki siko mena mposa mobali soit mobali na ambulukaka yo akomona ndenge nini yo ozalaka toujours enfermé oyokaka mposa mibali te nga nasota bamira moferi ya dega mingo na molai yosotango bakomisa te kote mpenza nsima kote ya voisin ya ambassadeur mobulu mpo mo ezana eza ya ambassade nasota ka nde yo oyokaka wana ta siko relation no mo boye ayokango siko mpo prouve ke eza bongo te fo sali te il faut sauter mille te faut mona ye siko na porte normale boye obima te siko longo moni na porte normale e compliqué nga sauter na nga na sauter na nga kaka mpona bomaka indice bafunda o te bafundanga bo bamatisa ete bo bafundanga me atundanga te amatisa kaka do amatisa kaka mieux que mbala sima na voilà, ça c'est bien. Et là, tout le monde a la biso, il va comprendre une chose, ni il va retenir. Et puis, il y a un message phare na ex-patron à Zotalo à ce moment. Ozaki danser, Ozaki aimer. Mais il y a un makasi. Du coup, il y a un patron makasi. Il y a un message phare na ex-patron et puis au solo là aussi, il y a un fanatique. Tout y a quartier de Zotalo à ce moment. Bon, ex-patron oza mutu oza papa mutu nyonso azalaka na mabe na ya malamu mais konegligeaka mutu asouffri na yo te ocomprendre mutu asouffri na yo
ko négliger te pour na les musu na na tamoro boye mabe taka yo mo yembi mabe koti ba fanatique na nga nyonso ya quartier la terre bao balinganga na bao balinganga te me nga na lingaka bino nyonso gelo pelete nayebi ke otala nga parti ya États-Unis ba fanatique na nga nyonso ya quartier la terre na ndenge mabe te na ndenge ya bien Kofi Olomide aza lokwa papa atikali papa mutu nyonso ayebingaki nazalaki danseuse ya Kofi Olomide mais nazali su te donc bozwango na ndenge mabe te botuva nkaki na ndenge normal nabinaki kuna me na minute oyo esenga esu nabina kuna te sans rancune bato oyo bozoleka na bainternet bozofinganga nasengi bino mpe ka merci bokontinue kofinganga kolemba na yo te continue na kaka kofinganga salela nongaka baémission taka ozwa temps ya osalela Pamela Bengongo émission ebandeli ti suka seke na grave po suna nazalaki grave te nanga napesi otana te lokwa napesi otana seke na quartier la terre naportaki mwa un plus lokwa mwa un plus na mwa demi plus na nga na nake nango esali opasi yango ozofinga nga na tv mais nga na kofinga ex patron nanga Kofi Olomide aza lokwa papa na kofinga ye te mutu mpa koyi koutilize nga nafinga ye mpe aza te me nga nalongwe na nga kaka bao mpe batikali zala na bango malamu kobaye bango te mpo luka mpe bamisusu te kobosanaka mpe bolamu te comprendre na ndenge mabe te oza papa oza patron na koloba mabe na yo te mpo mokili mpe esekanga mais eloko na osenga kaka bato oyo ozotinda baleka baémission bafinga nga na ofinga bango te na osenga juste batikela nga kobebisa personnalité na nga mpo na oluka mosala na nga baplace nazokende orchestre nyonso ya Congo sui moto alongwe bautilisaka bato mosusu finga ye me nga na boyi na nga na ofinga na nga patron na nga te nasi naleka kuna nabeta kuna eleka déjà donc Kofi Olomide aza lokwa papa me nga nde na obina na nga naye lisusu te mais yo moto ozokontinue kofinga nga continue na kofinga nga nde mpe émission eza boye nayebiki ntango otala yango okosala eso émission mosusu yo kobaka kosalela nga marketing niveau oza koarrange nga internet mikolo ezaka nga na nga donc nde mpe nde otala yango nayebi kosala eso émission sala eso émission mais ntango oyo bina nayeba yo te namona yo te nayeba ta existence no na quartier la tete kande na oti olobaki bamisu bayaka na bango aye na ye cope mosu na moferi mais tokamoi kaka na tv akomoloba oyo aza danseuse mais le mosu nga na mona oya no cope mosusu cope yango okai yo na moto oyo oyela cope nde boyebi eloni oyo oyelaka donc loko ozozwa no mpe ntan ya ofinga nga problème eza te grande sœur na nga Shikita Kongolo na États-Unis yaya na osaka ndo olobaki na ofinga te nayebi ke ba grande sœur na nga bakotala nga mama na nga azotala nga na Paris mama Nelly Boele azotala nga na Paris mama Nelly napesi yo bagros bisous nasali ka ndo olobaki napesi gelo pelete na États-Unis voisin ya grande sœur Shikita Kongolo babi force non utilisée petit non nyonso normal kando lobaki na loba na lobi kando lobaki na ofinga na ngate bango bafinga na bango nga donc bao batikali zala na bango pe malamu biso tobimi trop mabeti bao poza na bango pe balongwa te zala na bango pe malamu kobaye bango pete donc voilà quoi. Voilà, maintenant on a une question moi invité Batubayoka au kinde wapi on est loin quand tu as au côté qui c'est ici quoi. Invité question Batubayoka moi. Réponse no Batubayoka.
Bon, mon caca. Voilà, ça c'est bien. Et merci, nous sommes déjà arrivés à la fin de votre grande émission que vous aimez beaucoup avec Iviban. Nalingi avant tout kabano par télépathie, ben boîte à la biso. Numéro de téléphone, au PESA, na bandeko bakoki kobenga yo pona ko encourager yo, ko pesa yo aussi force ya ko continuer musala na yo na bosse neti maman na biso Emilie Nzemba Motema tous pepele en betolo ata la biso. Merci aussi na maman Likelimba talaka maman Likelimba. Ah, merci vraiment. Petit nanga moko Nathalie Kaming à la Suisse azawana grande série donc za calme place ka yaya okendoeba surtout Gelor Peleti Gelor Peleti les États-Unis d'Amérique donc babi faut m'assurer et funga mais ça peut bien bon Pamela Bengongo numéro nanga ya contact eza 097 060 54 21 097 060 54 21 donc merci na ba fanatique na nganyon so ba onyo so ba linga Pamela Bengongo nga pe na lela bino fort ba mi na nga Facebook na linga bino makasi donc voilà quoi. Voilà, banela numéro en bien. Channel préfixe Mboka, ya Willy Moucheni pembeni wana ça bien 00243. Ah, non vous savez qui 00243 ya Willy Moucheni. 097 060 54 21 00243 ya Willy Moucheni. 057 060